merci. Napesi ndeko nyonso mbote aza na ngambo wana mosusu. Eza biso bandeko na bino oyo bolingi mingi oyo bolandaka na nzela Kongo mo Kristo toza wana mpona kosala mosala na Nzambe. Eza ngai ndeko na bino mosala na Nzambe Evangeliste Maku tango ifwene na mopanzi na ngai awa nazali na Sœur Napso Jolie oyo azali mosumi na ngai. Amen, amen. Amen. Todimibino mingi ya moto kutamia. Tondimi ete bozana nga mosusu. Amen. Amen. Tobondeli. Nzambe merci ya wana bikamo mokonzi. Rende tango ona sena maboko na yo. Contrôle d'espace oyo Nzambe. Royaume na yo Seigneur za fixer regard na loi oyo Nzambe. Maloba na yo Nzambe ekokisa mokonzi. Yango na raison tokutami biso na bandeko na biso Nzambe zwa contrôle. Zala Nzambe ebandeliki no suka émission na kombo na Yesu. Amen. Amen, amen. Amen. Wow. Tuza kosenga na ndeko moko a sala biso evangelisation moko okobima na ona ndako te ka epa ozali obengi ndeko moko oyebisege no kota na Kongo mo Kristo na nzela Facebook bandeko na biso baza wana baza kobanda émission oyo eza intitulé Sekele ya libala lelo oyo tolingi kolobela oyo ezali sous thème kozwa mokano kati na libala ou prendre une décision dans le mariage. Amen. Amen. Et tout ça fait déjà dans ma mission mingi tote kolekisa. Amen, amen. Amen. Gloire à toi Jésus. Sekele ya libala. Sekele ya libala. Sekele ya libala. Kutangama na Yesu. Indekisi ya libala mosantu. Amen. Amen. Tolobla na sekele ya libala. Toza kati ya sekele ya libala na thème au papa lo otukoloba décision kati na libala o décision kati dans une famille. Bama kuna kanti libala yango zo former famille. Oui oui. Libala tant tozomona tozoba libala eza libala oyo mwasi mobali na mwasi na mobali. Donc ba sexe opposé. Et puis la kati ya libala tozomona bana baza wana bazo composer une famille. OK. Amen. Yango lelo tolobla décision kati na libala donc décision dans une famille. OK. Et puis décision dans une famille tozomona vraiment mutu ya likambo ezali vraiment kobanda epai ya papa epai ya papa par rapport ya image oyo Nzambe ataki au jardin apesaki ba responsabilité nyonso epai na papa nde ainformaki epai ya Adam nde tolobaki papa informaki epai ya Eve nde tolobaki na mission na biso euta ekoleka maman. Donc mpona nini tolobla décision kati na libala décision yango eza nini avantage ou désavantage nango eza nini yango tocomprendre que non c'est que décision kati na libala eza na avantage moko parce que avantage yango tolingi tolobla lelo oyo mutu akomprenaki yango mpe même avant nga na yo ezalaki ndeko na biso Josué kati na Bible tomona totanga na mokanda na Josué 24 verset 15. OK. Josué chapitre 24 verset 15. Bible elobi na biso natangi na mokanda na français. Bible elobi na biso et si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel soki bokomona malamu te kosalela Nzambe choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir. Amen. Bopona lelo oyo bino bolingi kosalela. Et puis à continuer koloba où le Dieu que vos pères ont servi au-delà de la fleuve. Ou banzambe oyo ba papa na bino basalelaki na ngambo mosusu ya ebale. Ou le Dieu des Amoréens dans le pays duquel vous habitez. O Nzambe ya ba Amoréens na mboka oyo epai boza sikoyo. Attends, Josué a déjà été en Israël, en Égypte. Mais Josué a dit, moi et ma famille, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Amen. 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 Atomoni pa mako Nzambe obligane mutu te. Abi bopona. Oui. Soki bolingi ko servir ba Nzambe o batata na bino basalelaki. Amen. Obligé te.
so tomoni kuna po ani abi banzambe batata na bino po na Jean 4 ko tomoja lisolo ya Jésus na mwasa Mosamaria abi ote awa bisika batata na biso bane kozwa mai donc eza vraiment bongo nzambe a obligé te abi bopona so bolingi kosalela banzambe mosusu ya bamboka na pe bozali lokola ngano lelo tokutami awa lokola pe ndeko lelo okutami na esika wana ozali donc eza choix nzambe abi bopona Joshua alobi pe na bana na Israeli na ntango wana abi ke bopona mais loko kaka nga na comprendre que po tozala famille eza na nzambe oyo asalaki famille wana ezala amen po famille wana eza na bato mibale oyo nzambe asangisaki babengami bamarie nde baforme famille wana oyo eza lelo bana na biso po mpe lelo ngai na oyo tozala sika eza na bapapa na biso mpe basanganaki po lelo ngai na oyo tozala donc toza mpe famille ya bakelquin lelo mpe biso mpe tokomi famille ya baoyo biso tozosala sikoyo na ndenge biso tokomi famille wana pa moko ezosenga tozwa décision c'est ça omoni na kati na famille na ko pe kotuna mama est-ce que na kati na famille tema eza composé papa mama et puis na bana sikoyo kotala position ya emplacement ya décision na kati na famille ekoki kobanda epai na nani omoni mpona kozwa décision kati na famille donc tant tozo bafamille tozo bamariage tozo bacouple donc mpona kozwa décision kati na couple eloko ya liboso eza to badécision yango eza nini décision eza eloko oyo donc tosangisi likanisi na biso ke a partir ya lelo tobanda kosala boye donc likambo oyo tomoni eza bien mpona ngai na yo mpona bana na biso yango wana tobengi décision donc lelo tomoni tobanda kosala boye donc likambo oyo ekosepelisa nzambe likambo oyo ekosepelisa soti directeur likambo oyo ekosepelisa na baadministration donc tokati ke lelo tonosala boye lolenge toyokana ke chaque lundi na bolimbisa biso mpona retard toyokana ke chaque lundi na ba 19 tondoleka na émission déjà une décision tozwaki ke chaque lundi tondo koleka yango mpe lelo tozwi retard yango décision eza likanisi soit ya mutu mo bien ya deux personnes bien ya batu basangisi bayokani ke tonosala likambo oyo mpona avantage ya boye alors ne papa tuni question ke nani akoki kozwa décision kati na libala amen kati na libala selon pensée na ngai mutu akoki kozwa décision mutu aza na capacité wana oyo ntango ngai na papa totala tomoni te ndeti mpona likambo oyo mpo ndako ezala bien yozwa no responsabilité wana mais déjà na bible nzambe apesaki responsabilité ya mobali amen nzambe ntango asali adam alakisi bilo nyonso abi domine esala boye ntango aye na eve alakisa eve te ke oyo eza jardin boye mpo ayebi eza na motu ayebi makambo yango do eza na motu oyo akolakisa eza na motu oyo akozwa décision kuna kokende te nayebi te soki c'est ça donc le problème eza wana mama oza na raison na oyo olobi surtout esamaki na jardin mais na ngambo ya décision na omonaka mingi ke omoni nzambe apesi biso bacapacité ndenge moko te nzambe apesi biso bacapacité moko te oza na raison c'est ça nzambe apesi biso bacapacité ndenge moko te namona bato mosusu omona aza na ye ma mobali mais ayebaka kozwa mokano te aza na ye mobali mais aza mana bacapacité wana te tonéglige mutu moko te mais tozoloba na bacapacité po mutu mosu akozwa na décision mais mona badécision nyonso azwaka ezala mona avantage ya famille te mosusu akozwa décision abi mama namoni bambongo toza na mikolo oyo tosomba lupango mpona tata mwasi eza mpe décision mabe te mais mosisi te tata mwasi azwi décision mosusu mama namoni décision mona ngina nazwi tosomba lupango mpona mama leki eza mpe mabe te osala milo bien momonaka badécision na ye ezala yango vraiment penché mingi te mpona l'avenir ya famille mpo awa tozolobela famille comprendre mama sikoyo eza yango mpe oblige kaka te ke non papa lokola aza motu eke décision nyonso papa akozwa eza malamu non eza bongo te eza papa mosusu mpo omona ta mosusu ndenge toloba mission mosusu la fois passé papa mosusu aza deja irresponsable na ndako aza na mbongo azwi lendi azwaswi lendi mosusu wana mbongo mosala mais jeudi mbongo bana komela miliki eza te zwana mama donc ça veut dire que papa ndenge wana soki ozwa même décision faut kocheke décision wana malamu mpe komema bino quelque part na ndenge mabe mais j'aime beaucoup awa na verset na biso de base tozwi na Josué 24:15 abina Josué ye atelemi asimbi loboko atomboli alobi ete ngai zonanga mama ngai alobi ngai na famille na ngai tokokende mpe biso tokosalela nzambe nde papa otoloba Josué azwa décision mo très bien yango papa ozolanda biso na mama ozolanda biso oza gérant ya ndako na yo donc yo moto okozwa décision oza leader ya ndako na ozwa décision ya ndako na yo okotika te ke mama baparent
otika teke bayaya bazwa décision ya ndako donc ndako ezotamosama couple etamosama na 2 personnes mwasi mpe mobali mama mpe papa donc boza capable boza décide ya kozwa décision boza mieux placé ya kozwa décision kati na libala na bino so bomoni ke décision ya bien eza tokenda na biso moziki oyo bino bomoni ke eza bien tokenda so mpe bomoni ke décision ya bien eza tokenda na biso kotala match na terrain oyo ekopesa bien mpa na bino bosala yango bokende nzambe aobligeaki te so mpe bomoni nde Joshua comprenaki abi ata baparent na ngai bayebi na baoloba nzambe te me ngai ntango nazokola na comprendre ngabi te décision na ngai eza nga fo nakende koluka nzambe donc batemps oyo ya batemps oyo baoffre batemps oyo tomona bafree time donc batemps oyo oza no vide tomona batemps mo bofele obeta masolo mo oyo bible elobi ke même baparole na biso un jour nzambe akotiela biso liboso ya écran ta makambo ndako okoloba donc batango ozomona te eza vide donc nazwa décision ke nga fo nakende koluka nzambe kati na décision nazwaki nzambe mpe apamboli nga na mobali mpe tokutani ye mpe azwa décision ye mpe fo aluka nzambe alors sikoyo ntango décision na biso ezalaki yango moko tokomi mpe kobota bana tosali ya biso famille oyo Joshua alobaki tokomprendeke te ata baparent na biso baboye na bango kosala banzambe oyo ata baninga na ntango bazoseka biso ke fale tovanda totumba bataba tolema biso aya tocomprendre ke mercredi biso fo tokende intercession jeudi fo tokende intercession vendredi fo tokende intercession soki samedi ou bien mardi bana mpe fo bakende na chorale na réunion ya bagene nga mpe papa na mama toza mpe na moko tokenda mpe na réunion ya bacouple lolenge toza boye lelo lolenge tokutami awa lolenge mpe okutami kuna donc eza décision oyo ngai na papa mako mpe tozwa na kati ya ndako na biso eza obligé te ke yo mpe ozwa yango mais eza bien ozwa yango parce que tozokomprendre ke libala euti mpa ya nzambe nzambe moto asalaki yo ndeko na ngai ya mwasi na ndeko na ngai mobali bozala lelo ensemble bosala famille alors ezala bien so bozwi décision par maku ke bomema libala na bino epai na nzambe amen omoni ndenge mama alobi oyo moko très important mama mais omoni eza malamu mingi moto mosusu mosusu alobi ke leo banda nde oyo mama na yo mono na église te kokende na église te eza mpe décision papa zwi décision mama kenda susu église te nayebi komona mwana moko tatia makolo na église eza mpe décision mais soki oteli malamu eza na option ya malamu te eza nango décision alors vie ya biso ou vie ya couple ou vie ya famille edependraka na badécision oyo toza kozwa alors badécision wana ya malamu ezopermettre biso tokende wapi liboso badécision ya mabe ekoafondre biso nakopesaka exemple moko soki décision ovaa na ndako eza ngo décision quand même oyo bapaster baventilier baévangéliste basala na nzambe baventilier ofali na ndako ça veut dire que foi na yo ekose rétrograde en plus foi na yo ekokita usikoyo fozala motu olobi ke non nde na longwe awa nake place oyo boye mozokonye toujours na mama nzambe ozomba biso biso décision ke non motu atia so bakolo na baéglise wana te eza décision mais eza décision ya mabe alors je suis awa talaki alobi ete non famille na nga libala na nga bana na ngai so nakimisi bango mosika na nzambe eza pasi non même soki bango bakosala bango nzambe te ngai na bana na ngai tosala nzambe yango nazoloba mpa ndeko mo ozolanda biso ntango mosusu ozwa mokano ke na libota na ngai na bana na ngai mwasi na ngai moto moko tatia makolo akana kolukelongi na nzambe tosambelaka na ndako me nazoloba lelo soki oyoki biso ezoloba ke nzambe azoloba na yo otelema oluka esika okende kosambela po ete na nzela na koyoka maloba na nzambe na nzala kosangana na bana nzambe eza kuna nde epai nzambe aza kosopa oyo ezali mafuta na nzambe oyo eza mapamboli na nzambe amen mama amen so totala mokanda na Deutéronome 6 na 12 oya pango nzambe azoyebisa bana na Israel abi bobosana te même lelo tokomi na Irlande même lelo tokomi na Europe même lelo tobenga bamarie nzambe azoyebisa bango bobosana te bisika nazwi la bino donc ndeko na nga mobali ndeko na nga mwasi kanisa okomai même na 30 ans na 25 ans na 40 ans na quartier mpe bakomai koseka misu bazobake eza nini ya célibat misu bazobake okobala te me nzambe asali yo grâce apesi yo libala alongoli yo so nasekisi yo ahonore libota na yo lelo oyo obosana nzambe obosanake libala wana fo mema yango na présence na nzambe te zonga vraiment kanisa mpo nzambe ayebisa bango awa alobi na bango ke bobosana te nazolongola bino awa eza ndeti nazolongola bino na face a na me bino na b mais bobosana te kuna esika bowutaki nini bozalaki nango eza un jour na quartier ozalaki bandai koseka yo
que moi ça boye na obala ye mobali aboye batanga mibali batanga pe yo mais nzambe o akela on elingi na ye ayibe koza mobali ayibe koza mwasi et puis ayibi ke eza malamu te mutu azala ye moko asangisaki yo na ndeko mwasi na ndeko mobali sikoyo komona ngo te asangisaki yo na pamba pamba konza masala likambo na pamba te et puis tanga sosa aza posa ya merci aza posa ya reconnaissance tala banda janvier ti le to komi décembre to tika na quelques jours na masala biso grâce année siko libala na yo est-ce que epesi merci pa nzambe te kanisa vraiment mama kanisa yaya na âge nini yo balaki même mpo balaki no na bomwana ezaki ngolu mpo na âge wana mpe obalaki na jeunesse biso na ba 20 eza mpe na bele bakufaki mais nzambe asalaki yo grâce obala siko kanisa banda janvier ti lelo kanisa esika olongwaki amemi yo lelo et puis kanisa libota bana oyo apesi yo combien oyo babondelaka babanga nzambe puiske nga na yo mais lero bazozwa batonga bazogene mwana nano aye te par la grâce de dieu nzambe akopesa bana parce que abi pana bestérile baozala te mais yo oyo so ozwi faveur wana est ce que na mokolo toza so comprendre que te nazwa décision Josué azwaki ke ngai na famille na nga ata yaya bo ya mama Hortense ata papa boyi mais mama Hortense ozwi décision bi te ata ya marie na ta be ya bango baboya me ngai un jour nazaka célibo un jour basekanga lelo nzambe apesi ngai bana te ngai nazwi décision nga na bana nga tokende nayebi te ndeko na ngai mwasi na mobali omoni lelo moto mosusu na mosusu ayebaka te omoni soko s'attache mingi na mutu okoriske ke mutu wana abana koinfluence badécision na yo na kati ya libala na yo alors yango namoni très attention ya kolinga eke influence moko ya 70% eutaka libanda influencaka badécision ya libala na yo onga vana loba fo camarade na ngana apesa ngai ide onga vana za décision na bana kota osambela fo camarade na ngana apesa ngai ide alors ça risque que yo na mobile no na kata ndako boso na possibilité za décision te boso na décision mo boy obile mo totala na papa ye mama ke sona na libanda papa ba ngana otuna camarade na ngai na kata zo sande nini auto toujours insister en mingi troisième personne na kata couple na kata libala ezaka nzambe la présence de Dieu alors décision o eza attaché na nzambe décision o elambami na nzambe décision o elambami na baloba na nzambe décision o elambami na prière ezaka toujours décision moko ya malamu alléluia tomonaka badécision wana ekendaka toujours na prospérité na prospérité na prospérité mais soki décision eno epandre mama Julie ozelanga na obenga nano mama lobi na mbanza Congo comme ça na tuna ye so akoloba na nga nini donc soki yo ozela décision o mama akopesa nga mpo nga napesa yo mama Julie bazozela décision mama na ye akopesa ye mpo ye apesa yango plutôt sambla yango ekota na kati ya libala wana eza malamu te mpo bango baza libanda ya libala mariage ezo composé deux personnes tomoni toza une personne le Saint-Esprit et puis bana na kati wana comprendre maman po libala eza ntango tokoki kozala badécision ya libanda te parce que libala eza bato babi batache badevenir mpe bakitaki basatache mpe badevenir alors ezaka deux personnes moto baosala démarche wana moni bakite basatache mpe badevenir sikoyo oyo wana kokota mpo azwa décision kati na bino apart nzambe akoki kozala te mpo ngai na yo totiki baparent ngai na yo totiki bayaya ngai na yo totiki bacamarade donc na butu wana na butu to na moi kaka ye ayebi so ya motoki na ngai kaka ye ayebi couleur ya sous-vêtement na ngai donc kaka biso nde tokozwa décision mpo totambwisa famille na biso amen yaya donc soki omoni likambo moko oyo eza ke ezokoinfluence yo emema omemi libanda emema libala no libanda ya nzambe te kosala yango te kati na bonzambe nde bisika libala eboti misisa libanda ya bonzambe do libala ezokoningana po ya koya na décision ya koya na makanisi na ye ke moni lobi fo ozwa décision oyo banda kolala na otie kola otie jini likolo yo mwasi ya libala yo mpe papa moninga na mpe ayeli yo mpe likanisi omoni ndenge eza wana so conservateur wana ekauki te kopesa lisumu mbongo te eza décision ya mabe yo mama ozwi décision ke moni banda soki out ti lelo nalala na jean nalala na kola eza décision mabe vanda makanisa ntango wana tozalaka bacélibataire tozobanga mikolo na kobala ata mikolo nyonso na banopesa mobali nzoto na nga bosiko lelo nzambe asala o grâce apesi yo libala ozwi décision oyo eza bénéficiaire te kati na libala décision moko eza kutu sens envers na maloba na nzambe mais omona mpe bamama boye na baeglise baza koyemba bamama diakone bazotombola basainte c'est ça tozotombola ça veut dire que
yango omoni ke décision malamu ekomema biso mpe na nzela ya malamu sikoyo décision malamu folinga euta epai na yo moko soki komozala influence moko libanda alors eza badécision ya mabe moto mosusu ntango soki na posa bana kosambela nde banda jie naluka nanga place bana kosambela mais ami moko oza na ye aza koinfluence décision oyo ozwaki kokenda yo te kende oka le 31 décembre oke epesaka badon volontaire ondire nzambe yango azali nzambe oyo nzoto mikiasi na ndenge badon volontaire boya nango komisa alia po aya monene c'est pas ça nzambe le 31 décembre te après nzambe le 25 décembre te po bato baya mais décision ozwaki ya bien anamoni libala nanga na mapanza banda mpe na okende église te tala makambo ekomi ebele na mariage na ngai doki bapromo ebele na libota na ngai nyonso ke eza vraiment malamu te kozwa mokano ya libanda na nzambe ezwa mokano kati na maloba na nzambe tala josue awa atelemi abino abengi mwasi na ye j'imagine soki mandeni to maluvavuka soki nani abiyaka nani mpo na ngai namoni bato nyonso tolandi bango ezala mobulu ngai na libota nanga fona azwa décision yo olobi nabi papa ngai uti oyo yo koloba kaka bamama ndenge wana vraiment bamama alamu donc alobi kaka oyo yo koloba ngai naza so na problème moko te décision na yo kaka papa soki olobi tokeli bosi tokeli soki tozo basiba toke bamama ndenge wana baza malamu mama donc afacilité papa mosala soki bamama mosusu papa azwi décision ndenge akodiongilila yo kaka atali yo kaka yo moto ozwi décision yango osala siko ndenge alobi sala wana mabe nango ezani azozila ekota epesa négative nalobaki nini naza kondima na ngango te eza bien te yango papa nazongi kote papa linga koza motu linga olataki bopapa na yo mais papa oyo malamu nazoloba papa oyo bike soki mongo lobi te papa lobi ozoloba te ke mpo otortire ozoloba te comme ozwa bato kati na ndako baesclave mwasi to bana non mais papa oyo nzambe aplasaki liboso kati na jardin donc papa oyo azwaki bainstruction yango wana papa nazolinga ozala kati na libala mpa ya ndeko na ngai mwasi comme mpe mobali na ngai azala epai na ngai nde wana mabala na biso ekozala na sécurité mpa na nzambe tokotala na biso badifficulté te so tokei paya makuna mokanda na like msupe mpona mokanda na like premier verset. Ok. Luc chapitre 6 à 7. Ok, 6 à 7. Attendez dans Luc chapitre 1 verset 6 à 7. Ah, Bible dit biso, tous deux étaient justes devant Dieu. Bango mibale bazalaki basanto liboso na Nzambe. Bazalaki ba juste devant Nzambe. Observant de manière irréprochable tous les commandements et toutes les ordonnances du Seigneur. Bale kolanda bana bokebi nyonso na limemia o ezalaki malakisi na Nzambe. Verset 7. Il n'avait point d'enfant parce qu'Élisabeth était stérile et il était l'un à l'autre avancé en âge. Amen. Amen. Nanti totangi mukana na lik kuna 6-7 ndingi totangi to comprendre que ezalaki na deux personnes donc moi sina mobali une famille autosolobla un couple. Oui. De couple wana bazalaki na âge avancé makasi bazalaki pe na problème ya mabota mais yango tolobaki ke pa nzambe bestérile bakozala te to continuer tomona ke bazalaki na âge avancé bazalaki pe na problème ya mabota mais bazalaki na eloko moko te oyo nzambe akokaki koregrete mpona ntina na bango. Amen. Mpona nini bazalaki na eloko te nzambe akokaki koregrete mpona ntina na bango batalaki âge na bango te batalaki difficulté wanaki kofrappe bango te mais bazwaki temps na bango donc ntango na bango bapesa yango mpa nzambe couple wana Zacharie na Elisabeth donc bazwaki ntango na bango bapesa yango mpa nzambe babiso tozotalaka stérilité oyo stérilité oyo lelo ekozala maladi lelo ekozala pauvreté lelo ekozala échec ekozala domination même na milieu ya baninga babisoki totali yango pa makulu tokumisa nzambe te tomona kaka nzambe ayebi biso te soki totali ka âge oyo tokomi nango ke hiver malili moi tokende eza te transport eza te okende te babi te biso fo tozwa décision lelo omoni lelo ngai na yo tokosalela nzambe ti mokolo ya kozwa biso pema ti ntango ya koloba ke lelo esuki mpo na bino nde mokolo yango tokoyeba pe te so ndenge nini moto akufela donc esili siko décision na bango pe edai bango makasi siko na kati ya décision wana na kati ya décision wana ya kosalela nzambe ange akiti akuti bango pendant le service ya kosalela nzambe abi ete ngai na ye mpo ete mwasi na yo akozwa libota mpo nzambe mpo bible ekuni elobi yango ke oyo bakosalela nga na kolongola pasi na kolongola maladi kati na bango nzambe azalaki obligé amona likambo na tala na verset 8 abi or pendant qu'il a quitté de ses fonctions devant l'Éternel. Tellement là que sala mosala o nzambe liboso na nzambe. Pai ange akitaki. Donc ça veut dire que ce que taleli
Ensuite, quand on a une stérilité, une stérilité au âge, non. Pour le moment, tout ça, c'était une bonne décision. Décision du toko. Il y a un papa, il y a une décision, il y a malamu, et comme il y a un fruit, il y a malamu. Et ça, il y a une décision. Et ça, il y a une maman. Il y a un Samuel. On a une décision chaque année dans mon banabi, tout que n'a pas un sacrifice pour l'ensemble. Chaque année, bazo monter. Et puis il va ngombe babi. Il y a un loba. Obi ko quitter ça facile ozo quitter. Monter. Mais ma botte a pesé. Ozo monter sur la passe na motema. Ma botte ezate. Ezate. Que ça on habite na passe na motema ozo monter comme ça mobi. Ah peni na tana ozonga. Obi zala na problème na mutu la musique. Mais na kati ya ndako dozo monter mozo tango comme na kati na pe mawana otalisi mobi peni na tana ozonga lelo nzamba sali yo grâce yo kuta mutsoza na problème te mutoro sa na problème mais tam su ya an elekaki tam su ya Elizabeth elekaki pe na âge tam su kutu yo na problème wana mozala mbanda te mais an azali na problème wana na mbanda na kati ya mama. Ça passe, hein. Elisabeth a tout un problème ou une stérilité. Un problème sur âge. Donc, nous avons deux problèmes. Donc, complication, c'est complication. Mais, Bagi Bato a qui ferme ma décision là-bas. Amen. Dans la raison de ce matin, voici la zone qui l'église est pour aller. Voici la zone qui est la règle de la pour aller. Donc, je veux dire que Ngaï, Nanzambe, libala la bisoka na Nzambe. Yango na moni banda otiki Nzambe, banda influence mo ya libanda zo kota kati zo ba décision. Alors libala no comme na ba problème. Santé no comme na ba problème. Finance no comme na ba problème. Ba no comme na ba problème. Yango na moni que décision zo que ça malamu ti. Alors menza masali grâce maman. Décision mo za zo en janvier. En février, mars, avril, mai, juin, juillet, nous avons toujours au cas paiement. Donc, comme presque dans quelques jours, on est dans 2018, il y a un couple moko. Vous avez un bon de là. Nous avons un bon de là. Moi, c'est un mobile. Vous avez la personne. Nous sommes un chef pour le bon de là. Vous pouvez vous un bon de pour que nous avons besoin. Et nous allons mélanger ces nene maman batia ba kib machine à bango wana. Maman ba nzambe. Décision wana kozala kitoko. Nous allons prendre la décision. Ah, surtout ça nene maman. Mobile bi ngosala kama ngosala na ko yebisa wote mais na ko mona sikoyo mulio moka na ngala sala onga mome mulio mose bana kaka na yebisa wote sa décision na likamu boye donc famille etambola ndenge moi si boko za les frères c'était pas camarade no mosta libanda que no ba décision na yo ko dépendre pas na ye et bon on sona na Elizabeth na mandeni bona ko yeba so ya olobani pour libala na nga te voilà ça sur malamu te mama surtout continuer à trouver que ça va malamu te moko kati na ndako zo décision et puis à pratiquer mo ye moko te et ça vraiment bien te aujourd'hui décision yo moko osaleli yango pe eza kitoko ata mokete surtout monitor même national nga décision comme si national nationalité ndama sa biso grâce surtout na Irlande national nationalité ya na nga anniversaire na sombi bien na kete oza une femme mariée. Donc, avant la décision, on s'en billet ou un anniversaire. Il y a même au Yolandi. Il y a les qui même au Alandi au Nassima. Mais on a une femme mariée. Avant la décision, il faut tout na papa. Papa, il y a abotama ce qui est le 20 janvier. Ce qu'on a pour ça que na mukolango tokende. Oza na musala est-ce que so papa habité na musala moyen tengai bokena bino na bana. Bien te ke na oyo moko. Eza bongo do décision za mabongo. Eza te que so bengiye que moi le 20 ngana oya robo la tanga mais no solo na papa te. Ce côté on le papa so papa habité moi okende et ya nini nango yo mtopisa nga nationalité ngo oh t'es bien te donc ça peut être décision mais décision à ma paix décision moi ma paix donc on peut cette option est-ce que papa possibilité zali to que na anniversaire bu papa ko ya te mais ce que là on chose à sikoyo malgré ça le capteur de la sikoyo tu étais la décision papa musu batikaka maman ebise la tongo asoma bien les 2 mois passés n'a pas voyager après zombie alors tu commences à perdre ton autorité cette question bien le son ma kinga na yeba kité na ke formité osoki décision yo moko en tout cas Rainer a son sané bon hôtel bien na mon voyager ça te que tu vas la poubelle amen pour décision monsieur ça influencer partir à milieu ya bon moi appelle camarade pesa soma ki bien na ye maman pas so bien na ye parce que décision na bango mobala camarade pas yebi na ye te mais moi c'est pas so ki décision na ye to be tina ba décision les malamu te et le on se mo sala faut la décision na ngo informer papa tel emploi du temps na ye et auquel liboso on a déjà décision à malamu ya mabeza nini osombi ticket na yo tongo petani nazo kelele lo papa OK asala bon voyage na lobi na ke tika yo so yo papa ya modèle nini oyo maman j'ai une décision na ye asombi ticket na ye carte pe sombi yango kuto mona pe oyebite zona
otuni pété azoluka sikoyo ke non ozala responsable na kati ya ndako ozala responsable comment oyebi manque ya mutu na mutu azala poste na ye na kati ya ndako na kati ya libala manque ya mutu ayeba poste na ye to responsabilité na ye eza déjà échec monene décision okoka kozwama te mpo mama soki azwa département azwa responsabilité ya responsabilité moko ezali ya papa oyo sikoyo na responsabilité oyo ezaka yango nde ngai koinforme ke papa mama informe papa ndenge asonga tike mais sikoyo lola mama mutu aza nango na maboko omoni te ye moko asekonforme kaka ye moko yango wana asepela mingi na bamama baza malamu bamama ya nkolo mama na yesu afalisi bamobala bi papa ngai namoni responsabilité oyo ezotikela ngai so lotali malamu eza ya yo ngai nakozwa yango te papa ngai nakozwela yango badécision te o te ngango na problème te papa mosu mama azwa na place na ngai non eza bien te yango même to mama osepela non eza bien ke mama azwa na badécision na place na ngai non sepela te tie kozwa na mobali te lebande ja atolobaka na mate euti koleka ke donc mobali fo lasaka oza mobali eza teke mpo olati pantalon to mpo mwasi balataka émancipation nayebi ntango bakoko bandolata te mai ntango na biso tokomi kolata bapantalon soki olati kaka pantalon ozobengaka koza mobali te basi balataka pantalon okozala no mpe mobali mais olati robe d'autant yo ozolasaka oza mobali kati na ndako te kolinga teke décision ya mama edomine fo tala oyo eza bénéficiaire na libala na bino donc il faut lasaka te naza mobali yango fo otala ya milie mpo so totali adamu tazalaki leader na kati ya jardin soki kaka eve adeplasaki te so bazalaki bango mibale yango eza bien bible mibale eza malamu ke moko so bazalaki bango mibale nyoka wana alingaki akota te alingaki akota te mais sikoyo na mwa distraction moke ka eve apusani moke makambo esalama donc yango wana mibale eleki malamu donc totala bamilie omoni ke milie wana oyo mobali na ngai azokende eza ndeti na moselulu milie mwasi na ngai azokende eza ya moselulu lobi décision mabe ekota na ndako soko décision mabe ntango ekoti na papa na mama ekoinfluence na bana oyo bana mosusu papa kooloba te na ndako po papa mwana dia amonaka ke papa kutu pa mama aloba te po mpa nango ya koloba kwani mwana oyo bana na biso basalaka oyo biso osalaka lelo ntango mpama ko abenga anjolinga bia aloba kaka lobi ta pama ko abenga prodige dadi loba po amour ayokaka yango kuna mais ntango papa abenga papa abengi déjà manjoli pama kuna aza awa naya eza na respect moko boye donc respect wana fo ezalaka et puis respect ngo ezaka côté mama te eza réciproque d'autant ngai nazorépondre bongo papa mpe fa alinga manifestant mpe mpa na ngai comme ça tozokotichi tozokoensegne bana na biso mpe baza na ndako lobi mpe mwana azoyebaka ntango papa abengi ye mama yaka bebe yaka azodia papa naya donc azorépondre na respect moko boye même ne pas bapapa ya libanda oyo baza baoncle akozala toujours na manière mais ntango azomona dia na kati ya ndako na biso donc eza ndeti ndako te donc couple mo ndeti couple te famille mo ndeti famille donc bato bakomprena te bazobima na ndako bazobunda bazokota donc etyaka bato na mwa mbrouema te eza famille te sikoyo na kati ya famille ya bongo décision eza passé omoni surtout badécision mingi eza mpe ya mabe mingi surtout omoni ntango so moto azozonga na libanda na influence mona azolobela wana omoni influence wana eza malamu te meme kote ya papa papa mosu akozala influence mpa motu mosu na libanda non tala boye azonga détruire libala na yo papa bazwi décision eza nango décision azwi mais eza décision ya mabe à la longueur ya temps yango moya mabala mingi ezokende badestruction mposa na biso yaleki mabala efanda ezala pose alors papa invité kozwaka bainfluence mingi ya libanda badécision mama okotisa na kati ya ndako mama mpe invité kozwaka bainfluence mingi ya libanda okotisa na ndako bana na biso baza kosala baza bafruit ya oyo biso ezosala lelo soki par exemple ke papa abengi mama nazoya yaka kaka papa bai depuis 8 heures mama azona décision ke non olamba nanga fufu te ye moko olamba fufu papa bana bazomona te eza mpe décision mama suite mais eza décision mabe mpo bana bazomona bana mpe bakokendeli mabana na bango ekolesiki bazwa mpe badécision wana mais est ce que siko mibali wana bazolala papa na bango mikitisa u basi wana bazolala papa na bango na bango ndenge mikitisa mpo papa mosusu bomona nga kipana nga te mwa ndenge azolekuna fufu anga moto aza kobalu nango malori aza koleba bango poa te c'est pas ça eza bien te mwana azomona na ndako na so mama papa moto alamba ni fufu kutu so alembi fufu omona mbi atia na se moko alengi munu yango mpe ya boye komi ya ronde apakola sani yango na mafuta boye kata makambo eza makambo misala bamama ate oyeba osala yango papa kolembi munu yango su te toza reconnaissance oyo alongolaki biso na kote ya célibat amemi biso na kote ya alongolaki biso na kote ya bacélibataire akomisi biso lelo na kote ya bamarie parce que tozolobela bacouple
ba fiancé peut tokokoma mais tozolobela ba couple alors tozala ba responsable to bakozwa ba décision na biso kati na ba couple na biso kati na ba famille na biso mbongo te Europe te millier te ekosa biso on a kende kutu kochesa soki ba mo ba pilule sans que papa bat non faut que soit décision tokobota na biso après mikolo ou aucun kozwa pilule ou tofukama tobondela nzambe faut que ça lango deux personnes oza mwasi na mobali eza te ke moko kuna azofukama nzambe kopesanga mwana te moko kuna azobondela nzambe epesanga non eza décision mabe moko kuna azomela pilule moko kuna ayebi te azokomprendre te ndini nzembe ezoya te eza décision ya mabe donc couple faut kozwa décision ensemble bible elobi ke eza malamu te moto azala ye moko po ekisa ozala yo moko makanisi moko ezoya moninga moko azoya koloba baparent bazosala eza kitoko te ozwa décision neti na basuka mbula tokomi yaya mwasi yaya mobali est-ce que décision ni tozwi po totinda mbongo na baparent ngai nazwi décision obie biso tozwi décision donc ngai na yo nde fo tozwa décision eza te ke ngai nazwi décision na otinda bapindi 1000 pamaku nayebi te soki akotinda bia kotinda te eza décision te donc fo tozwa pamaku tokomi na suka mbula babota biso toza na 1000 sikoyo so tolongoli oyo boye ebongo oyo tokabula o ndeni eloko ya liboso na totala kote oyo peut-être ezoko nécessité makasi tant mosusu tokabwi 500 omona kote na ye eza yango na mpasi omona kote na eza nango motema ya kilo te motema ya mpasi toza na biso mutu moko donc bato mibale basangani bako mutu moko tobaki yango déjà mitema mibale euti na gauche na droite euti na nord na sud na bamission eleka mitema wana esangani eko mutu moko donc mama na ye aza mama na nga papa na ye aza papa na ngai sikoyo tongi tokabola mbongo ta mosusu epa na ngai soso ezalaki ta mosusu epa na ngai ngombe eza me kuna eza te pama komona esika oyo tongi tokabola 500 te ntina noka ata 400 kuna zwa susu 100 wana mosusu bakisila pa yaya wana mosusu ngai apesanga ata 350 comme ça 350 oyo nayebi nde na osala mpo ta mosusu mpe bazwaki un mois passé ta mosusu mpe bazwaki 2 semaines passé eza yango mabe te eza teke do fo tokabola kaka egali komi ndeti compétition ngo na kati ya ndako eza décision mabe donc na ndako décision ya compétition koki kozala te que tu as moi on a gagné toza mutu moko motema moko donc ça veut dire que likanisi oyo tokozwa tovandi so bato solo tobongisi yango tokoavanse nango mpo likanisa bato mibale ezalaka mie mingi mpo kote mosu omona mpo na biso famille na ngai koalia soso 3 semaines 3 mois 4 mois sikoyo kote ya mama joli sokoalia soso lebiso ezala kaka facilité balia bango soso sota tokabula moko tozobake no kote nanga fe kende ya tro mpo na nini bango nde baza wana bana nécessité ya mingi sikoyo mama ekodérange pe te mpo ayebi ke eza libota moko amen donc yango na moni nyonso eza badécision parce que décision mosusu okozwa eza mpe ya mabe mais ezomona yango eza décision ya bien mais décision ya mabe ekomabilo na destruction yango tomoni a toza koencadre bana na ndako bazomona badécision oyo bamama baza kozwa bazomona décision oyo bapapa baza kozwa bakolinga baaplike yango lobi na bandako mpe bakokende ezali tozoprépare babombe retarde moko mpona bana na biso bakutama na difficulté moko un jour alors motu moko ta olinga mwana ye akutama na mabe un jour na kati ya ndako ya libala alors nyozomona yango kaka ah nazotortire ya komeka mpa nanga ya kosakana akolamba ye moko akolamba nyonso ye moko or sikoyo nyozosala yango ozomona kaka bongo bana bamona papa na cousine ntango nyonso ye moko bilamba na ye papa mona kaka kango très bien papa osukula bilamba yo moko abia oui asukulanga moko bana nango bazomona biso balala ne na salon kama moto te kolobana eza mpe décision te moto azwi alobi non apati ya lelo nakomi nanga salomo bato bamokima salomo yo okomi salomo nini mais moto aza marie bato baboya salomo abibaka moko na lingango so te sikoyo yo mesana yo sikoyo olala na chambre okomi sikoyo salomo mama pele biso naki mutu makasi ya bien ndenge okabuli mbongo na mabe nazwi décision tozolobela décision lelo décision okozwa lelo yango ekomemo liboso lobi oyo ekozwa moso nsima donc faut faire très attention na badécision na biso otoluka badécision na biso ezala ensemble na nzambe afin ke eédifie mosungi oyo toza na ye pembeni alleluya donc soki badécision so ekoédifie mosungi aza pembeni ça veut dire ke bana so bazomona yango ekoproduire mpe futur ya malamu mpona bana na biso même mpe oyo eza ke bamama bakanga bacharge bénéfice ya bana eza mpe décision mbongo ya bana kuta akoki komona yango te compte yango mpe kutu bapa bayibe kutu compte wana mpe kutu soki na 3 ou 4 akoyeba yango mpe te ndenge eza wana donki tokokoma kote wana nyonso nayebiki eza na bato bazozela mais tokokoma ezaka mwa avant goût tolance wana mais en tout cas décision eza important koprendre yango bato mibale pita bozwi décision bosima ye mpenza bomwasi na mobali nzambe boyekoya na bino mibale toye kotika décision biso na maboko na nzambe bobandi kobonda tina décision wana
même si on veut tomber on a bon maman est-ce que tu vas faire décision maman tout ça là fitir moko mon dit so total na des rois pas maman quand c'est la des rois et ça la moi c'est na moi ça tsunami so total version na bible lobi que moi ça tsunami azaki na mbongo bible lobi on gaite bible lobi que azaki une femme azaki na mbongo des rois 4:8 je me demande ko yo kamo et puis moi so azaki na mbongo nde papa oto ba apona otonga ndako obi il fallait atongela mosali na nzambe ndako po amona ki azokoleka leka isika yango na pe mama ozona na biso atandeko papa kosunga basali na nzambe na bite ke eza obligation moko boye soko sentir tout na mosali na nzambe olingo sunga nzambe atika ba oya yete mais la communion na papa yango nazoloba donc iso moni ko osunga mosali na nzambe sunga nzambe atika ba oya yete mama oyo po asunga mosali na nzambe asolaki na mobali mama parce que bible ezoloba ke azaki na mbongo donc atalaki te ke naza na mbongo nayebi te soki mobali azalaki nango ou pas mais comme bible détaillé ye babiki azalaki mwasi azalaki na mbongo ne wana oyo azalaki nango ayebisi papa ayebi papa namona mutu mwa alekaka wana nyonso namona aza mosali na nzambe eske tokoki kosunga ye te totongela ye ndako likolo babita moto azoba dia likolo moso azomata akosaleke doki nzambe aza likolo abiteke totongela ye ndako ata na nsima na biso abi te papa totongela ye ndako mo likolo bible elobi yango bible elobi yango abi totonga une chambre na likolo ntango yango pama. Un jour Élisée passa par la tsunami, il y avait une femme de distinction qui le pressa à accepter de manger. Et toutes les fois qu'il passait, il se rendait chez elle pour manger. Elle dit à son mari, voici, je sais que c'est cet homme-là qui passe toujours chez nous est un saint homme de Dieu. Faisons une petite chambre en haut. alobi ke tosala ye ndako moko likolo babi ta moto akomprendre likolo babi ke nzambe aza likolo na nyonso babi na kombo ne mabono nyonso fode oseke biso mosusu twana se nzambe aza likolo soki akomprendre kaza moto na nzambe yango na babi na mama na ndeko na nga mozo na nanga ntango ozwi révélation ozwi discernement vraiment ke moto aza moto na nzambe bosoloni na papa obie papa osoloni na mama bohésite te après mama oyo kosola na mobali na ye ntango acontinue oui bible lobi na suka na yango nzambe abi geaza na Elisa le bien était. Gayazi bengela na mama oyo. Abengi ye. Atuli bazangi nini? Nini bazangi? Abi bazana mona te. Obi mama okutase chaque fois papa fa omuntu osabo la mo pa ya mutu. Amen. Ata le longa na zate ya motase. Bana nga bayebiki mama biso une fois le kaka na chaîne ko mo plus pona papa. Amen. Donc bolamu wana ebosala na te. Koko na nga ndalo banga so mutu asali bolamu. Comment on liko alibanga ataba effacer bunga te mais soki osali mutu bolamu comment on a zelo comme ça ta mama eko ya ememi yango eke po ezati ke otanga ka soki lelo oyo alati super wana ngai so lelo amela mai na verre wanga atuko opamboma te mais o mutu asali yo comment on liko ntango bato balika do pama ko oyo tomonaka na Allemagne alekala Kongo mokristo do mpona papa alpha domoni bolamu wana donc ezolakisaki do mpona Kongo mokristo yango ma joli balandaki ye na émission ya sekele ya libala donc bolamu efutaka bolamu efutaka mwasi oyo après koyebisa mobali alobi ok tosala yango mais azalaki na mbongo akoki kosala ngo memi ye moko alobi non nga naza mwasi avant nga seke eza na mutu mo azalaki liboso oyo ezali mobali balongolaki nga na mopanzi na ye donc nga fona aza obéissant nga fona soumettre soumission oyo nga nalingi nasala eza nango esclavagisme te mais na soumettre na mission na ye eza fona tuna ye oui ou non donc nga fona aza na se ya mission wana mwasi wana ye abi te papa namoni na likolo kuna place eza sikoyo mutu moko alekaka wana nde namona ke aza mutu na nzambe sikoyo papa olobi nini namona neti aza na esika olala te mobali na ye atali abi te mwasi azokomprendre role na ye mpo aza na mbongo akoki mpe mpa kotuna nga ndako nayebi na makambo basali na nzambe te ye eloko biso aza na mbongo ya mibale azokomprendre ke moto aza mosali na nzambe mais fala zoni décision aye kotuna ngai mobali wana aza likambo ya koloba su te papa na ngai yaya ntango okomprendre likambo wana osali yango atako ya mobali yango aza lion mais akotala yango mwasi azomeka nga oni mpo aza na mbongo makambo moto basali na nzambe nga nayebi te mais aye mbala azokomprendre ke donc nga naza likolo na ye na supérieur na ye azokomprendre ke po elelo azala nga nazokaka pota moko balongola mopanzi nango basali ye papa wana andimi abi tosala ndako wana après kosala yango nde bisika pa mako alobi tala bible bien sur la 14 awa ke faire tosala nini mpona ye gazi alobi ete mais il n'a point d'enfant et son mari est vieux omoni nzambe soki osali bolamu moko mpo ya nzambe
akokipe sur âge na yo te namona bato babota na ménopause alléluia namona bato babota ba trompe boucher docteur azokamwa mwana ngo avandeli wapi me bapare ezolasaka aza na mwana namona bato na bolamu moko basala mpona nzambe na décision moko bazwa ya malamu mpona nzambe namona bato bazongi mpa docteur badongi kobota te babiki mwasi yango aza na zemi docteur abi nonono lokola trompe no eza bien te fo tolongola ye moto wana alobi te nasambelaka nzambe mwana kolongwa te epuis namona bana na babotama bana na bakoma basali na nzambe donc décision ya malamu oyo moto akokozwa mpona nzambe nakoloba kohésite te soki biso bato kutu tozobisa bana na biso soki naza te bolamu ndeko moko kombo songolo asala mpona nga soki yo omoni ye kokabela ye 5 euro te kokabela ye 10 euro te soki oza na mbongo pese oyo ekotushe motema na ye po ete ngai nayebisi bino azalaki lipamboli na nzela na ngai alléluia donc ça veut dire que décision ekoki komema biso ni makasi mpona nzambe po ete age avancé babi ete ménopause kuti koloba te sala 15 ans plus ya ménopause mais abi te bolamu wana yango wana nazoloba décision na yo linga obondela okutana na bavrai homme de dieu oyo bakoconnecte mpe na bonne parole ya nzambe po ete so okutana na vrai akendeni mosika te alobi année prochaine na époque oyo je pense que letiaka commentaire ezalaki na août abi na août ya mbula ekoya awa na ndako oyo kindendeko beba kolela epi beba alelaki tellement azali mosala nzambe moni badéclaration nyonso ya bavrai homme de dieu eza bon oyebi ntango moto azozwa décision oyo eza bien oyebi après kolia moto asepelaka seki donc élysée après basali makambo wana esengaki adéclare baparole pa mokambo et puis ntango ozolinga osala butu bolamu linga bolamu oyo okosala ye emarke ye olinga topiselo mwa pambapamba te linga melo bolamu okosala emarke ye tala elo ya liboso elize atali batongeli ye ndako likolo na kati ya ndako batie mwinda na kati ya chambre makambo wana eza batie mwinda oyo eza dia présence ya Saint-Esprit abi totia mwinda totia mesa totia kiti donc mbe oyebi eza dia présence ya Saint-Esprit alors bible elobi sans le Saint-Esprit tokosala eloko moko te donc Élysée ntango akoti na kati ya chambre tellement ke bamatisi ye likolo donc nzambe aza likolo atali mwinda ezolesa dia Saint-Esprit donc ça le Saint-Esprit tokosala eloko te donc Saint-Esprit aza kati na biso gazi nini ezozamba moni onero mosali ye yango namoni soki oyambi un vrai homme de Dieu na ndako ntango azoloba abi papa makunga na kei me nzambe asala bino eloko moko ya sika mama donc amen na monene kaka mbala moko epuis tokomona yango s'accomplir mpo aza ensemble na nzambe tokomi na suka me nazoyebisa ndeko moko na ntango oyo tolobeli na ntina badécision kozwa décision yo moko te kolinga peut-être décision ya couple na bino ezala 75% donc influencer euti libanda ozomobande donc nandimi yango kaka mpo mama na mpena yebisinga mpe non papa na nga mpena akotya motu makasi te te décision mpe ezala bino bale mama na azalaki te papa na mpe azalaki te donc bofani bino bale bosime mpenza mpa tobondela nzambe alobaka tobondela nzambe ayebisa biso nini tokosala nzambe alobi na biso tozwa décision bana na biso basala boye tosala boye donc kobondela nzambe kozwa décision ya malamu eza taka etango kaka etani boye pa papa azoya boye kame bakiti ya okita bakiti ya couleur ya pembe mama abi couleur kasi ndenge eza na soleil ya mama lobi na afrique mama bina naso bakiti ya couleur ya pembe donc asina une décision ya malamu kosoma bakiti mais yebisa mwasi na yo mais yesu basaki nini na bina kobenga mama ngai ntongo mama nanga aza vivant makambo na ngai nyonso kaka na mama tolingaka mama mingi ye nano akita te nano akita te et puis nano adevenir te entre temps se toleka ye mambwa mais eza nango retard te parce que nzambe apermettre lelo ndeko nanga mobali na mwasi ozala wana biso toleki bino te donc eza biso nyonso tozosala naninga papa na biso mo paster aza bino tozosala a partenariat paster na biso mo tozana na Irlande donc nalinga yango donc biso toleki bino te bino toza wana mpo tosungana donc eza retard te soki osombaka bakiti avant soki ozwaka badécision mais lelo nzambe apermettre oyoka mpona ntina décision biso mpe toyoka donc eza mpo tochange mpo tobakisa un plus mabala na biso eke liboso na nkombo na yesu eza papa mosusu ko asombela mama leki mbundi mpo ekende est ce que mwasi na mobali nayebaka na couleur abeki mbundi te eza mama mais mama kuna asomba te ende asomba yango asombi pa eke mama bazo abengi te yo ndo oyeba te mama kaka moto oyobenga kaka te atuka couleur anasomaki papa eza kitoko donc ezokende déjà ça au contraire c'est biloko bamama bisa mama ana mosusu décision mona asomba tuaki mbundi notinga mama ok problème eza te bonga na kopona
papa baza baponaka bien mona bien loki mais eza mabe yo papa oponaka bien amen donc nzambe amalamu tolingi jese kobondela mpona ntina na badécision oyo eza kati na bacouple eza badécision ekouta mana kati na bino moko oleke euta libanda epai ya bato soki situation moko eza bozokoka te bokoma bango mpa ata mpa mosala na nzambe mosala na nzambe akobondela nzambe mpe nzambe ye moko akoyeba na koyebisa elikana bazoi décision bien bande komata na shilo ntango nyonso bazomata suka nango lelo tolobela prophète Samuel donc décision nyonso oyo tokoassocie nzambe kati na yango tokobuka bafruit na yango Elkana basosiaki nzambe ye na Anne lelo tolobela prophète Samuel Sunamit basosiaki nzambe ye na ye bazwaki mwana kuna suka nango akufaki mais alamukaki mpo nzambe atikaka te baoyo ye yango do décision nyonso oyo tokozwa na nzambe tokobuka bafruit na yango naza na elika ke ndeko na nga ndenge ozolanda lobi okotémoigner mpona décision oyo ebandi sikoyo tika makambo décision wana badécision oyo malamu oyo malamu na papa ok omoni nani Samuel maman est-ce que mwana moko kombo ya mwana bana peni na ta kombo moko bien abota bana bela peni ba kombo ebana te donc décision malamu et vous savez ça explosion na exploit amen tobondeli Seigneur Jésus de gloire yawe totomboli kombo na yo nzambe nani oyo akokani na yo nzambe oza nzambe oyo osimbi maloba na yo eza plus que marteau plus que couteau de double tranchant Seigneur nebete mitema esimbami na ntango oyo nzambe mitema ezali ya kokangama makasi lokola libanga mitema oyo ezalaki ete intelsemable esili kozala percé par le nom puissant de Jésus bamama oyo nyonso bazwaka badécision moko définitive o soki na lobi soki na kati nzambe nazokwesa yango na kombo na Yesu Masiya sele bamama oyo balobaki ete soki nga na lobi nzambe papa aza na ate na ite soki na lobi etikali bongo nzambe nakwesi mpe na kati yango au nom puissant de Jésus azopermettre parole na yo nzambe ekota na mitema ya bamama oyo Seigneur Jésus décision nyonso bazwa ya mabe décision nyonso bazwa ya salite Seigneur Jésus de gloire nazotindela yango moto na nzambe yawe na likamwa nazomona mama moko azozongisa motema nsima azoloba ete naza mwasi nazongi na esika na ngai ya mwasi décision na ngai ekodépendre epai ya papa décision na ngai esengi tozwa yango na papa oyo bapapa oyo mpe bazala bakapasité ya kozala papa nzambe nazobelela nzambe bana kopesa bango bacapacité spirituelle Seigneur Jésus on va prendre une bonne part ya responsabilité na bango nzambe kumbama na yo nzambe mpe tombolama na yo Seigneur Jésus de gloire natomboli okoloba ete oza nzambe faveur ngolu bikamwa na yo nzambe esopa na nzambe na bikamwa abiye bapapa nyonso nzambe baprendre baresponsabilité na bango ndenge opesaki epai ya ata na jardin ngolu faveur na yo nzambe epambolama mokonzi tokoyoka batémoignage nzambe moto moko akotelema alobi na ndako na ngai mopapa nakoloba te soki ngai nalobi ya nalobi mpe sufula na kombo na Yesu Masiya nzambe merci mpoza malamu mokembo ezonga epai na yo na kombo na Yesu tolobi merci Seigneur Jésus amen gloire à toi Jésus.